bolingo kanuka kene yokomisi bolingo lokola kebo na zango komisi bolingo lokola ndembo ya makolo manana vita masembe na lipopo kanuwe Amerika babatelaka mboka yo bateli bolingo te o nasala nini chiko kanuwe yotiki na yo bakotela bolingo baviole nga bolingo nasala kobonye nabenga bobonanie bakaske ble bokota bolingo e bakaske ble bokota bolingo yanga na chiko kanuwe Yosana yo mai Boyo yebinga bokiba Na bomba na wabiye Kanuwe Papa na Jonathan Shiko Yosana yo mai Roi Salomo Ajala kacho bate Po bapesa ye mokumba Tongela nzambe tata Tonga na ye yango nzambe pesi yoshiko kano tongela biso mpotwara bolingo tolela yo ye diama ya lamulwe kanuwe papa nata vitamina bolingo ezalaka nango tendresse nga na nzangi tendresse na nango akopesa ngai oyanga tendresse Chico Kano reviens mon amour Kutu ekomi molai nana koyela ngata na ndoto Kanowe Chico yosana yo mai oyo yebinga motima na bomba no wati kotisanga ekliso mile dibila makambo nyonso tuna mapokwa nzambe ekenda bato ya tika bato nyonso kosala na ngai yo moko moto yo koyeba shipoenda nazolela ye aleka bwana nazolela azituli ye bopapa feti ye nanimi nalia lepokotoka kasi nakimia na motema ye manitemami maya lobo kasi na kina na motema ya bichana mukula yana alaji bolinda ye bibitanaka na kokufa shiko yosana yo bali oyo yebinga motima na bomba garçon suisse meri sindani lili sindani laskoni mobudu oyebisa nashuna golfe na aux États-Unis oyebisa manix mabinde libala mwana nsuka abali afongoli nzela ezala libala ya nzambe mapamboli ekita bana baya ebele bazala na esengo libala na bango vraiment ya nzambe yango omoninga nazolia kuku mpo na libala oyo filme tamwasi loba te tamwasi loba mpona mwana tamwasi loba
tosepeli makasi ngai tata mwasi na bango moto akozwa bisika azokende akende wa lelo toza na esengo tozolia tozomela lobi azokende na ndako na ye tosepeli makasi mpenza mpo na journal Yo! Lelo eza lelo. Eza lelo nakoma lobi na ye. Vinali amwana biso. Vinali mwasi kitoko Ifo abala mwasi kitoko amida te. Amida na biso batali poil. Nakata ubadi ifo abala. Osembeli Lesembeli makasi mwana biso abali akene wa. Abata ubadi. Lelo Mama papa biso tosepeli makasi toza na esengo eleki biso ayemta ubadi tosepeli na mwana biso mwasi kitoko baomona ye lokola aza soki mwana mboka nini me aza ye mta ubadi mbala tala rwande wana mulai tala ndiki ya mwasi tosepeli toloba mboka bino na kianga na ndeni na yelenge toloba mboka bino na yelenge bango kutu baza yelenge baza kuna te kaka babotisa biso bana bali lelo esengo na esengo lelo tosepe Quand tu as chaud, c'est bien. Que va la chambre? Ma fille, après comment je oui. Bien. Ça c'est quand même à boire comme il y a ma fille. Bien. C'est moi. Oh, il passe Deixa spoon, wala nga usapin. Spoon. Jiko kanuka kene yokomisi bolingo lokola kebo na zambo komisi bolingo lokola ndembo ya makolo mana na vita masembe na likolo kanuwe Amerika babatelaka mboka yo bateli bolingo te nasala nini chikokanuwe yotiki na yo bakotela bolingo baviole nga bolingo nasala kobonye nabenga kobonani ye bakaske ble bokota bolingo ye bakaske ble bokota bolingo yanga na chikokanuwe yosana yo mai oyo yakinga bokiba na bomba na wapi ye kanuwe papa na Jonathan yosana yo mai Roi Salomo asalaka cobate okapesa ye mokumba ye tongela nzambe tata tonga na ye yango nzambe apesi yo shikokano tongela biso kotwara bolingo tolela yo ye diama ya lamulwe kanungwe papa nata Ok, ouais. vita
amina bolingo ezalaka nango tendrese nga na nzangi tendrese na nango akopesa ngai oyanga tendrese chikokalu revie mon amour mutu ekomi molai nde nakoyela ngata na ndoto ekalowe yosana yonga oyo yebinga mobima na bomano wana kotisanga ekliso miledibila makambo nyonso tuna makomanza ekende bato yetika bato nyonso kosala na ngai bakangoka foto boye nazolela ye aleka bwana nazolela asituli ye bopapa feti ye nanimi nalia lepokotoka kasi nakimia na motema manitemami nanimi namelate maya lobo kasi nakimia na motema ye biche na mokula yanga alaki bolinga ye libikanaka na kokufa yosana yo bali oyo yebinga na bomano Chériba Bimi Boy, qui est sur gâteau. Avec Eric Frey gâteau. Gâteau. Voilà, moi je vous les couleurs. Voilà, il y a noir. Le bois, il y a une bus là. Ouais, le bois, ça arrive à tout. Non, c'est bon, dans les temps, ok. Tosé belé bokota kota bate est ba ngona ba ko bokota ko kota eza cop na wa OK, j'arrive, on se suit. Marina, toyokana toze belé. Tout cas de façon que moninga empêcher moninga za vidéo été.
Comment si on est à tout là tout bon qui pour la carte ya la vie était on t'a ça pour la nuit Est-ce que porteur il y a Gelo Navine Bazali awa Vinyenda Bazali Nayo Kabango sur Bazali Bien, comme vous le savez tous, ce dimanche est un dimanche particulier
Un dimanche exceptionnel parce que vous serez témoins d'un grand événement. Un événement qui, à mon sens, il se marie un jour et doit mourir un jour. Quels sont les événements les plus importants de la vie de l'homme? Mais de ces 3 événements, celui qui nous réunit aujourd'hui est le plus important et le plus capital, le mariage. Le mariage est plus important que la naissance. Le mariage est également plus important que la mort. Vous allez peut-être vous mettre d'accord avec moi. Autant que nous sommes réunis ici, personne ou aucune famille n'a choisi la date de naissance de leur enfant. Invitez sur une famille, moi, ça la réunion, on va prendre la main dans la banque date à Robota. Moi, si vous avez vous savez, moi, nous avons Robota dans les 25. Aucune famille n'a ce pouvoir. Voilà. Monsieur et madame, vous êtes renseignés comme le parent de mademoiselle. Vous la connaissez? Oui. C'est qui? Papa, vous répondez pour les 2 familles. Maman, Vandia, vous avez bien? Oui, Naël. Comment elle est? Lusanga Viniel. Lusanga Viniel. C'est votre fille? C'est ma fille cadette. Vous avez reconnu Monsieur Félicien. Monsieur Delors, devant moi, devant vous, que vous devez reconnaître. Vous le connaissez aussi. Le monsieur qui est assis aux côtés de votre fille. Oui. Son nom c'est Gelor Ingange, je le connais très bien. Merci. Vous l'avez reconnu. Monsieur Ingange, que vous reconnaissez si bien, se présente devant l'officier de l'état civil de la commune de Lekma pour porter en mariage. La loi interdit l'officier de l'état civil et c'est un mariage pour lequel les parents n'auront pas dit oui. Est-ce que vous acceptez devant l'État, les témoins, les amis, les 2 familles, que M. Delors prenne ta fille en mariage? Oui, j'accepte volontiers. Merci papa. Yami Bale. Ibe koleta elobi, libala esalamate. Soki dote pesamite biloko oyo bokoko na bino ibongisi pour libala esala. Soki epesamite tosala libala. Est-ce que Papa Félicien Ozali qu'on reconnaître devant l'État congolais que Papa Gelor Ingange a pesi au biloko nyonso na yona ya maman? Oui, nandimi yango apesaki ngai nazwaki yango na miso ya bakoko na ngai na miso ya bakoko ya mwasi na ngai na Nzambe likolo bamonaki yango. Merci Papa Félicien Okoki Kouvan. Nous invitons Monsieur ou son représentant, Ingange Lowawa Jean-Paul. Madame Mbombo Njoli Marie-Thérèse ou son représentant. Bambo, voilà. Maman Bambo. Maman Bambo Njoli Marie-Thérèse. Voilà. Papa na maman. Papa yom tokolo na compte ya famille mobile mibale. Mwana mobali avandi liboso na ngai azali mwana na yo. Mwana ngai. Kombo na ye nani? Kombo na ye Ingange Mbangukiro. Merci. Ebongo elenge mwasi avandi pembe na mwana oyebi ye mpe? Nayebi ye. Mama oyo kombo ye nani? Mama Bina Usanga. Merci beaucoup. Nous devons aller faire le bito ça la libala te soki bino maboti ya mobali pe ondimité. Na lingi liboso ya leta, liboso ya batemoin ya bato nyonso bazali awa ondima ke mwana na yo azwa mama
on reconnaître Yoko Naliba. On dit bien mot? On dit bien mot, Pena. Ok, tu vas tenir par rapport à mon merci pour votre voix. Bon, Libala et Pesama. Baboti, Bandimi, Banababala. Et l'homme comme sous côté, mais la Libalo yo. Mais Tikali est l'homme Moko. Yo, aux Akuna na Kouai na Zomona. Yo, ye awa, hôtel, mais la Libala yo. Tokompesa yo maloba hôtel, mais la Libala yo. Mais avant hôtel, mais la Libala yo, Toningo yeba, banani bazali kobala. Nous allons vous présenter les candidats au mariage. Sous vos applaudissements, le premier candidat au mariage, Monsieur Guélon. Est-ce que tout le monde le voit? Il est mignon, hein? Il est bon, hein? Charmant, n'est-ce pas? Voilà, il est mignon, il est charmant, il est élégant. Le prince et sa princesse, le roi en personne, je le dis, son nom de famille c'est Ingangé, post-nom Mambo, prénom Guélon. Il est né à Kinshasa le 15 janvier 1982. Il se présente devant nous comme célibataire. Il est artiste comédien de profession. Il est congolais de nationalité. Il réside la rue Kiyimbi, numéro 40, quartier Bombele, dans la commune intellectuelle de Lyon. Monsieur Guélon est originaire du village Monkoto, secteur de Monkoto, territoire de Bakeke. On a confondu. Village Bafake, secteur Monkoto, territoire Monkoto. Village Bafake, secteur Monkoto, territoire Monkoto. Territoire de Monkoto, nous sommes dans la province de son excellence Guimando, la province de Chouapa. Voilà. De Kenilongondo. Monsieur Guélon est fils à Monsieur Ingangé Loawa Jean-Paul et de Madame Mambo Jolie Marie-Thérèse. Papa na maman Bamonio Solibale Azali Batoya Chouap. Donc, Papa Guélon Azali de père et de mère congolais. Tobeteli Wankoko Wankasi. Deuxième candidate, cette fois-ci c'est une candidate. Deuxième candidate au mariage, sous vos applaudissements, Mademoiselle Vignel. La ravissante, la sublime, la liste de liste, la belle de belle. Je vais dire la reine. Son nom de famille, c'est Moussamba. Prénom, Mimi. Prénom, Vignel. Elle est née à Kinshasa. Au mois de mai 1997, je veux dire joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Miguel, joyeux anniversaire. Aujourd'hui, c'est son anniversaire. Elle se présente devant nous comme célibataire. Elle est ménagère de profession, d'occupation volontaire, congolaise de nationalité. Elle est sous la rue Kivi, numéro 772, quartier Bonbandel. Nous sommes
sommes une fois de plus dans la commune intellectuelle de Lembo. Et fille à monsieur Moussanga Tembe Mambou Félicien et de madame Koulonga Gaya Dangui. Monsieur est de la province du Koulou, madame est également de la province du Koulou, province chère, Monsieur Bessou, lève ta main. Je vais maintenant m'adresser à vous qui regardez. Si parmi vous, il y a quelqu'un qui a une raison légale qui va nous empêcher de célébrer ce mariage, qu'il lève la main et qu'il vienne nous le dire. Oyo azana likamba boloba. Oyo kosala libala oyo esala te. Atelema sikoyo aloba yango. Akanga monoko na ye. Libela. Nani? Wapi? Je constate qu'il n'y a pas opposition. Mais une chose.